Basi ya bakonzi na biso esalaka bino ndenge nini ntango bomonaka mibali na bino koyibaka mbongo ya leta? Bino mpe bana bakonzi esalaka bino ndenge nini ntango bomonaka bapapa na bino koyiba baresource ya leta? Ah, boloba. Boyebisa biso bangamba na bino. Pardon? Boyebisa biso bangamba na bino. Yo mama, mikolo nyonso kosengaka epai ya Nzambe abatela mobali na yo na mosala. Banguna ebele bazoluka babotola poste na ye ya mosala. Olie osenga na Nzambe alongola mobali na yo makanisi ya koyiba mbongo ya leta. Hein, mama, lokola opesaka ye conseil ya malamu te, eh, yoka bien. Bino nyonso bamiyibi, bino nyonso bacomplice, bino nyonso binemi ya peuple congolais, boza koboma mboka. Yoka. Bino nyonso bamiyibi, bino nyonso bacomplice, bino nyonso binemi ya peuple congolais, boza koboma mboka. Mwasi azali première conseillère epai ya mobali na ye. Kasi basi ya bakonzi na biso, conseil nini bopesaka mibali na bino ntango bayibaka mbongo na caisse ya leta? Bana bakonzi na biso, conseil nini bopesaka bapapa na bino ntango bayibaka baresource ya leta? Boyebisa biso bayuma na bino. Boyebisa biso bizengi na bino. Mipanzi ya bato ya minene bamonaka basi ya makasi, kasi epa na biso na Kongo tomonaka kaka ya faible. Bapesaka te toli na mibali na bango batosa babiens ya leta. Seke. Bino nyonso bamiyibi, bino nyonso bacomplice, bino nyonso binemi ya peuple congolais, boza koboma mboka. Boyoki, eh? Bino nyonso bamiyibi, bino nyonso bacomplice, bino nyonso binemi ya peuple congolais, boza koboma mboka. Basi ya bakonzi na biso, bana ya bakonzi na biso, awa papa azali koyiba mbongo ya leta, boza kosepela. Lobi soki bakangi ye, bokomi kolela mokonzi ya mabe. Eh, état de droit ngo yango oyo a justice ebebi. E président ochange, pays ekomi ya badictateur. Sia, ntango banda koyiba, opesaki ye conseil? Tika makelele di papa.